mopepe nyonso maladi ezalaki likolo na elongwa lobiko ekota naye kotala ye lelo mardi ntango na kozonga namona mwana wa na moto azalaki mwana aza na kapasité mayele na bazokundisa ye aza na bitumba makasi likolo ya zambe nzambe alongisa ye telemala na fikira nzambe oyo alongisa na kombo na yesu bitumba na ye nzambe telema telongisa yo bundela mwana oyo. Bonjour, bonsoir, je ne sais pas na mboka nini bozali tika nzambe alola apambola bino bandeko nyonso oyo bozolanda ngai na chaîne oyo tobengi na kombo ya Isaac Bola prophétique. C'est bien moi, Moussali Nzambe oyo bozolanda prophète Isaac Bola Pongongo. Je suis là balingina ya loba biloko mibale misatu na bandeko nyonso oyo bozolanda ngai bao nyonso bazobenga ngai tika nzambe apambola bino bandeko mpele tozoyamba banonce bapele bamessage partout dans le monde entier tika nzambe apambola bino bino bato oyo boza na posa susi ya koluka nzambe. Écoutez ce que l'ange de l'Éternel a dit à Daniel. Il dit Daniel dans le livre de Daniel chapitre 11. La Bible dit, l'ange de l'Éternel apparut à Daniel pour lui dire, dès le premier jour que tu as eu dans ton cœur de s'incliner devant moi, moi l'Éternel, je t'avais déjà exaucé. Gloire au Seigneur. Lorsque tu inclines ton cœur à s'appliquer à rechercher le Seigneur, et Dieu viendra vers vous. 2 Chroniques 26 à partir du verset 3. La Bible dit, lorsqu'il s'attacha à chercher Dieu pendant la vie de Zacharie, qui avait l'intelligence et les visions de Dieu, et l'Éternel l'a prospéré. Gloire au Seigneur. Bien-aimé dans le Seigneur, si tu as besoin de réussir, si tu as besoin d'aller en avant, si tu as besoin de vaincre le combat, comme la Bible nous parle, lorsque Israël se combattait contre les Amalécites, contre Amalek plutôt, la Bible dit, Moïse était sur la montagne, Lorsque le main de Moïse était élevé, la victoire était dans le camp des enfants d'Israël. Lorsque la main de Moïse était élevée, quand maboko ya Mose ezalaki likolo, victoire ezalaki na kaya banguna ya Israël. Victoire ezalaki na ngambo na Israël. Pour dire quoi? Pour dire que lorsque tu associes un homme de Dieu, ntango s'associe mosali ya nzambe na kati ya makambo ya vi na yo eza mpona apropulse yo mpona kopesa yo accès ya kopénétrer dimension mosusu mpe komata na niveau mosusu. Lorsque tu associes un homme de Dieu dans tes prières, dans ta vie, dans ta famille, c'est alors tu donnes la possibilité de surnaturel de pénétrer sur toi et de voler ensemble avec toi. Tu as des problèmes, tu as des complications, tu as des difficultés. Beaucoup de gens ont des problèmes, c'est vrai. L'apparence propre, et ça n'est pas à surtout na poto. Ah, on a Kinshasa, na Brazzaville, na Angola, bazolela pasi minyo kozokota kati na bango bayebi eloko nini bakoki kosala bayebi te comment bakoki kosa sortir. Mosala nzambe moko abengi nga alobi papa na nga aza ndoki monene nayebi te kutu soki nayebi te soki azalaka satana to aza nani nayebisi ye te ata aza ndoki monene nzambe aleki ye na nyonso o yango nabengi yo ndeko na ngai luka nzambe nzambe abimilisama na vi na yo po ete atangisa bolamu na ye na kati na vi na yo nani te nazoyebisa bino mosala nzambe bozosolola ne na miliki oyo bien-aimé, j'ai cherché le Seigneur. J'ai cherché le Seigneur pendant 3 ans dans la retraite, dans la brousse, na bandeko luka nzambe na kati ya zamba pendant 3 ans nazobondela nazoluka nzambe lelo naza libo eza bafruit ya basacrifice na ngai lobi yango nalingi nabenga ye po eziki te kobenga mosala ya nzambe derrière lelo nalingi na bino ensemble bolanda oyo ezali descente oyo toyeti kosala na hôpital ya Kalembelembe mpona kosambela mpona bana oyo bazobela na pédiatrie lelo nzambe amemi biso
tokende kosambela mpona bana wana oyo bazobela na pédiatrie ya Palimbelembe oyo mosusu bamoni ngolo ya Nzambe bamoni loboko ya Nzambe na pamboli mama oyo mama alobi papa Nzambe na yo aye kosala biso bolamu na hôpital oyo parce que tozondima ndenge osambeli biso tokotikala te ya dans 2 jours. Waouh, nasepeli na kondima mama oyo parce que elle avait une forte oyo ezali tobengi yango conviction ya komona que oui Dieu est capable ya kochanger miracle na guérison na kati ya nzoto ya bana na ngai. Bien-aimé, nalingi tolanda nde après tozonga lisusu napesa bino programme. Que le Seigneur vous bénisse. Isaïe. Victoire ezala kati na ye. Elonga na ye ezala likolo ya mwana ye. Na bombeli ye Nzambe. Mopepe nyonso maladi ezalaki likolo na ye elongwa. Lobiko ekota. Na ye kotala ye lelo mardi. Ntango na kozonga namona mwana oyo abiki batatola ye na kombo na Yesu. Oya. Je boto ye paluka boye. Papa tosambeli mpona mwana oyo bebe kitoko tala maladi ezwi ye Nzambe tolongoli nyonso na be na kombo na Yesu tobengani mipepe nyonso oyo ekolukaki mwana oyo avivre te au nom de Jésus molimo nyonso ya sacrifice tobengani yango nyonso ya mipepe ya mabe tobengani yango yo Nzambe telema mpe longisa ye mindela ye Nzambe baza na mbongo te bakosala nini Nzambe basengi lisunga epai na yo sala na bango ngolu batatola yo na kombo na Yesu. Amen. Na longoli molimo nyonso ya sacrifice ya maladi elongwa kimi ekota na mwana oyo guérison ekota bolamu ya Nzambe etalisama na kombo na Yesu. Amen. Mama tosandola mpona bino papa natiki bango na maboko na yo zala Nzambe okobomba bango mipepa hôpital ezwa bango te soki eza na bato bazokufa bango bakufa te bango balela te na kombo na Yesu. Amen. Nzambe apambola bino kombo na bino nani mama Julie yaya ok nakoleka lisusu samedi et vendredi ya comme ça nakoya je pense que nakoya kotala bino toyebi ke tokoya maboko pamba te koya kotikela bino mpe mwa biloko parce que lelo ezali mbala na liboso toya nde vendredi tokoya tokutala na bino bokoba kaka na losambo. Amen. Nzambe azwa lokomo eza lelo kaka bongo ndenge olobi ndenge mpe kosemela yo kondima na yo nde kobikisa tika Nzambe nanga pambola yo kombo na ngai Pasteur Isaac Paul nazalaka na Afrique du Sud Lubumbashi nde naza vraiment Nzambe na ngai apambola bino. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ila baza tobani na azolo loboko nekita likolo ya mwana oyo nabengani nyonso maladi na kombo na Yesu bikamwa Nzambe ekota papa nalingi mwana bino na hôpital oyo bikisa ye na maladi aza nango lobiko ekota guérison esalema na kombo na Yesu. Amen. Ye mpe azobela papa nasengi bikamwa na yo likolo ya mwana bikisa ye mpe kangola ye lobiko etatolama na kombo na Yesu. Amen. Polo Yesu kangola mwana oyo bikisa ye Nzambe totatola yo likolo ya mwana oyo longola ye na kati ya hôpital oyo maladi elongwa azala guéri na kombo na Yesu. Amen. Tika nasangola mpona biso nyonso toza bakristo ezala catholique protestant toza bakristo biso nyonso nasambeli mpona bino Nzambe natiki bamama oyo babombama na yo babatelama na yo sunga bango na hôpital oyo ngolu ezala kati na bango na kombo na Yesu. Amen. Nzambe apambola bino nakoleka vendredi lisusu mpona kotala bino nazondima ndenge nasambeli tozobima na hôpital. Nzambe apambola mai na ya komela eza mai na ya komela zela ye mai ya komela nasambela mpona bino ezalaka wasi papa na ye tosambela mingi mpona mwana
Azana bakati kasi. Mwana moko azalaki mwana aza na kapasite na ye na bazobundisa ye. Aza na bitumba makasi likolo ya bana. Nzambe alembisa ye telema na priere. Kozala na bapriere ya bilembo mpe na bapriere ya makasi. Mwana Nzambe asalema. Kisi ebikisaka matumba misusu ya bamaladi ezalaka kisi te na kombo na Yesu nasengi nguya ya Nzambe etambola likolo ya mama lobiko ekota kati na ye Nzambe aza innocente c'est un serviteur de Dieu oyo bongo na mikolo oyo akosalela Nzambe na bongoli oyo nyonso ezotungisa ye tika ye mipepe nyonso ya molili elongo likolo esprit nyonso sacrifice babongisaki likolo ya mwana oyo na milo yango na kombo na Yesu na milo nyonso ya sacrifice na kombo na Yesu Nzambe telema tolongisa na pembani milimo nyonso oyo ezokota na mwana oyo mpe tobengeli likolo ya mwana oyo kobebisa kobengana kotia perte mémoire na kati na mwana oyo omi Jésus etika oyo esika bikauki moto ya molimo mosantu okita Nzambe alolaka boye na kombo na Yesu tika Nzambe oyo abengi mwana oyo depuis libumu na ye Nzambe oyo alongisa na kombo na Yesu bitumba na ye Nzambe telema telongisa ye bundela mwana oyo victoire ezala likolo na ye Gloire au Seigneur. Je pense que Bolandi, Oyo, Monsieur Nzambe, Outi Kosala, na niveau ya hôpital ya Kalembelembe, pona Kosala, pona kotalisa ngolu ya Nzambe, Oyo, apesi biso, likolo ya bana Oyo, bazonyokama. Nyope mwana na azobela, nyope ndeko na azobela, nyope maman na azobela, maladie nyonso za nango, quelle que soit la maladie que vous avez, Dieu est capable. Nzambe azana na koki ya kolukisa. Ne limite pas Dieu, mon frère, ma soeur. Ne limite pas Dieu. Et si quand nous avons que tout est fini, mais ce n'est pas fini. Et si nous avons que le blocage est là, ce n'est pas fini encore. Makambozo simbote, makambozo pesate, musale zate, depo kenda poto, musala malobé zalite, mukande zate. Crois en Dieu. Ndipe la Nzambe. Okomo la Nzambe wana, akosala quelque chose. Le Dieu que nous prions, mon frère, il n'est pas seulement un Dieu qui guérit, mais aussi c'est un Dieu qui donne du travail. C'est le Dieu que nous prions. Ce n'est pas aussi un Dieu qui donne le travail, mais aussi c'est un Dieu qui ouvre des portes. Il est capable. Nzambe ya prophète Isaac Bola, Oyo Bozolanda, Oyo Bozoyoka, humble serviteur, Oyo Azolobela Bino Nangoba, Oyo, bien-aimé, n'hésitez pas d'appeler cet homme de Dieu au Komonangolu Nzambe et Kotambola Likonai. Le Dieu de nos pères, le Dieu de Moussé Adinabala, marche avec moi et Komonangolu Nzambe et Kozala Likonai Bino. Tika Nzamba Lola, Atambola Bino. Fin à moi, année Ndesina, mois novembre et en à partir du 25, nous avons 7 jours de prière dans le groupe de WhatsApp. Dans le groupe de WhatsApp, il y a prière. Bien aimé, Bissoa, Eza Bavantir, Eza Lokola Basala Nzambe Moussoussouté, Obengi, et Panabiso, Obengi, Balandeli yo, Basvita ya Kolandela yo, Obengi, Balandeli yo.
awa eza obengi balandeli yo po malembe balandeli yo. Donc nous sommes très organisés dans le service na biso, na musala na biso, on est très organisés parce que toyebi nzambe azotambola na biso longo. Le 25 de ce mois ici, nous avons 7 jours de prière oyo tongi tokota na mois de décembre. Ne sois pas discret mon frère, cherche le Seigneur, nzambe akominimisa na likolo. Tozawa le 25, tobandi 7 jours de prière oyo tobengi yango 7 plonges de Naman oyo tokozala en plein service pour que nzambe alola atalisa bolamu na ye likolo na biso. Olingo kota groupe à WhatsApp benga prophète akokotisa yo. Que mon Dieu vous bénisse et que la grâce de Dieu soit sur vous. C'est dans le nom de Jésus. Amen.